Bonjour, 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 Chronique d'Inès TV, c'est toujours Gilmas Mutunabino. Nakati ya ma solo, ya ba analyse ya solo. Inos mi, 6 nominations na anioyo, 6 nominations. Na ba catégorie nyoso, 6 nominations. Ce n'est pas donné à n'importe qui, na Congo, na Afrique, moutoza la nominé na 6, na ba award 6. Et puis les musiciens les plus recherchés, les plus aimés, na 2022 Inosbi a Betty Fit na ba hero na o Bruce soki melody a Betty na ba ivoirien mi balé a Betty na guinéen a Betty pe na camerounais ba musique onyo so Betty ezoyokana ezotambola kitoko sur ba plateforme nyoso. Alors bravo ya Inosbi na makamuzo za kosala pona kiltir na biso ya Congo azo tombo la musique na biso azo tombo la pena drapeau na biso sur l'échec international aza net mini donc ambassadeur ya musique en tout cas au vrai sens du mot aza ambassadeur ya musique na biso ba congolais na pesna no ba mbote na ngai et pas ba tout ba tigre nyoso partout dans le monde baza kolanda émission na mini choyo et là on a osenga na bino avant na kota na détail ya musique na ya émission oyo. Bande onangai Inosbi azakoya na eloko ya sika makambo ya sika ezakoya lisusu boza la pre pona ko recevoir ye boza la pre boza la agité te boza la distrait te un tigre azalaka na distraction te parce que esika nyo place nyo à tout moment azalaka pre pona ko zwa bité na ye azalaka pre pona ko ravager pona ko saccager bino ba griffe manzaka na bino faut ala déjà pre pona ko zwa pona ko kanga nini ko kanga nyama puisque ba makambu ya bien ezakoya eloko na osenga na bino bo continuer ko streamer nanu muselu ezana nuana avant eloko ya sika eya na semaine oyo avant makambu ya sika eya na semaine oyo avant ba nouvelle ya bien bozo ango na semaine oyo. Bon, continuez à costumer Mousselou, puisque c'est la chanson la unique dans la musique à Congo. Et ça clip les plus beaux clips dans la musique à Congo. Et ça nzembo, et ça un rythme unique dans la musique à Congo. Il nous plaît ça comme même la biso bar rythme à sika. Aza comme même la biso bar initiative, bar rythme, bar beat opé. Aza qu'on impose ango dans la musique à Congo. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Il faut à la Inosbi, il faut à la tigre à musique, il faut à la bébé tation, il faut à la jeune leader. Comme ça la makamwana. Aza na banzembo lokola album Mobimba. Ya Mortel 06 yangonde baza ko nominer na ba platform wana nyoso yangonde baza ko nominer na ba award wana nyoso soki boyzo distrait bobo sanate ke sele eza album di moment Mortel 06 na 2022 oyo eza album di moment batu o baza ko boya yango eza epa na biso na Congo puisque balobaka nul n'est prophète chez lui yango bozomona album ya Inosbi batu baza ko sala ngo net net mais batu o bayebi musique bazako approuver yango soki bazako nominer nzem album wana pourquoi toki paka ba analyse ya ba congolais parce que ba analyse ya congolais nano ezalaka pache ezalaka pacha na mutu moko boye mutu na mutu ezalaka na mutu na ye merci ka batu ya libanda bazako nominer banzembo ya Inosbi c'est que batu ya libanda bazako reconnaître grandeur ya Inosbi batu ya libanda bazoye ba qui est Inosbi yango bazako nomina ka ye pamba pamba puisque azako sala de la bonne musique et puis azako pesa batu ba bonne humeur c'est le musicien le plus aimé le plus courtois na kimi na 2022 le plus aimé le plus recherché le plus courtois eza Inosbi si kabino ba griffe bozwa chance ya kozala na mutu lokola ye bozana droite ya kozala distrait bozana droite bomona ki batu ya nani batu ya fali baza koemba na stade de martyre kombo ya Inosbi donc na stade de martyre wana esprit ya Inosbi ezalaki na kati batu ya fali bayebi ki ye Inosbi est-ce que batu ya fali bayemba ki mutu mususu a part Inosbi est-ce que batu ya fali oyo bazai kuna bayemba ki babelela ikutu kombo ya mutu mususu a part Inosbi. C'est parce que bayebi grandeur ya Inosbi. Bayebi qui est Inosbi na musique ya Congo. Tokolinga te, tokoloba te, tokochola te. Inosbi aza l'adversaire direct et pe ya prouesse
na epa fali adversaire a fali a prouesse za inosbi bango moko bayebi soki bayebaka yango te bayangaki baganga na kombo ya inosbi na stade wana te soki bayebaka grandeur ya inosbi te soki bazayi kochola grandeur ya inosbi te nde balobeli kombo na yete metelema ki bayebi ke inosbi azagra bayebi valeur ya inosbi yango boza komona baza kobele la kombo ya inosbi kuna parce que bayebi ke l'homme le plus doué les plus intelligents, les génies, ils ont inosubi par rapport à Fali Bayebi Yango. C'est que Lelo inosubi Yemoko a annoncé déjà et loko ya sika eza koya. Inosubi a annoncé que aza komeme la biso ba donner à sika. On n'a pas le choix. Bino ba griffe bozana choix à ta mon côté puisque c'est un musicien qui ne m'a pas sota lobili kambu et ça les maka mais là on a osenga na bino banzembu o inosbi abimisi bozo se pela nango fort bozo se pela nango mingi na yebi ke bozo se pela nango fort to loba loba yango to totala tala kabino bozo se pela na banzembu na ye bo continue ko streamer bo se pela na banzembu yango bo streamer yango bo télécharger bo yokaka yango puisque c'est yango neza ko pesa force ya ba griffe yango neza ko pesa pe force ya tigre na bino ki ne autre que inosbi. Na ebite soki nzembo nini kobima. Soki ya kobimisa nzembo na ebite soki eza nzembo nini. Eske za ba nzembo ya bafiti o asalaki na Etazini. Eske za ba nzembo ya kuhemba na ba Daju na ba Gims. Eske za nzembo ya kuhemba na ba Peace Square. Na ebite soki ya kuhemba pe na Whiskey. Tozo ye bate. Paske ino subia za la kamutu ya surprise. Eske. Mutu oyu azome melabiso basangwana azate. Inosbi aza musicien oyo ayebi ko garder secret ayebi ko bomba makambo aza lokola ba musicien mususu te nzembo za ko bima ozo omutaza ko laka musique deja to bandi ko yoka ngwe pa batebele mais Inosbi abimisaka nzembo direct eloko toza ko senga na Inosbi eloko banani oyo ba griffe baza ko senga na Inosbi ba boy makambo ya audio liboso makambo ya audio wana ezo simba te na makambo na bango bango bazo balingi soko bimisa nzembo na clip nango direct zala neti ba Nigeria zala neti ba Amerika audio wana ko bimisa ngata après 2 semaines après 1 semaine ela eya sima ya clip video ya nzembo oyo ko bimisa wana ko mi slogan ya ba griffe bango balingi nde nzembo eya directement na clip parce que nini audio wana ezo silisaka goût ya nzembo selo bango ngape naza presque na vie na bango puisque Inosbi a mentionné que ça qui biso déjà système mususu le loi comme ko changer système na ndenge ayaki na muselu yango sala ki mwa ko système clip ya vidéo ya muselu mais soki bimaka tam na tam moko même temps et gake za lika mususu faso bato ba mesene ki nango po o changer bango e kozwa bango ta wana eza elelo ya ba griffe elelo ya ba ya ba ya bato o basepelaka nayo fdani Inosbi ngai na ebi ko otikala no ko yoka ngai te tamu so yoka nayo pe ngai puisque quand même na zwa deja remerciement e pa nayo libanga na zwa nga un jour na kati emission ce qui m'a fait tellement plaisir mais lelo na ko ebi sa yoka kande ko nanga soki ozwa ko yoka ngai stratégie oyo okozwa na makambo ya kilelo soki na zini numéro na téléphone ndé na ko sepela pona ko solana ata sona mutu mususu pembeni nayo ekosala nga bien puisque tana ba stratégie mususu balobaka ngo kaka boyeboyete balobaka ngo boyete il faut mutu aloba apesa ka pe ba point de vue na ye na ba box moko boyesika mutu ba drop box mutu azana eloko moko boye ko tia na kati bokotanga ngo sima sika biso toza na ngo te eloko tosenga na biso pe ba namba ba chombo eza to partager to bengani na bachombo to sololi e kosala biso pena kitoko makasi mais en tout cas ngane na lobaka toujours na zamu tia ba logique na muta ba vérité muta polele clip no muselu eza au top nzembo eza au top marketing na yonde eza mwa kokita marketing ya Inosbi eza mwa eza ko jouer muta osa la promo marketing biso ba oyo ata soto sali promotion na je pense que okene nango quelque chose ko booster promotion ko sala mwa eloko même muta zo sala marketing na yo na kati kuna marketing pena muta za direct na muta marketing soki ozuka sata manager moko boye ya anglophone azala ya francophone te parce que tuzaka mingi na bamburiema soki muta marketing oza anglophone je pense que ko sala bien puisque
ba musique na yo ezo kote pa bang e pa ba anglophone par rapport na par rapport ezo kota makasi par rapport na ba musicien misusu puisque style na yo façon ako yembela et puis oyebi anglais makasi kote kuna e ko sala penza kitoko pona nga soki obeti musique obandi ko calculer ka batu ya kote kuna ba west africa kuna e ko sala bien puisque rythme na yo et kota déjà kuna rythme no est dominant bango avec IOP rythme no est kota kuna est dominant bango na ndenge ya ya nini oyo ya Hollandi est dominant bango na ozobeta mabe et puis lelo musni muselu exact clip ba whiskey ba yoki yango ba Davido ba Patora King ba yoki yango ba nani oyo ba Pisco ba yoki yango bazo sepela pena makambo zo sala ezelo kaka ya ko solo la parce que batuana ce bazo kayo déjà na esprit ya bien bango ba musique na bango ezali eleki na musique na biso côté showbiz showbiz bo eleki na balegi na bango biso eh wana za macho pe na mutu lokola ino sibi falaki o percer puisque o ebi whisky bo sola kana whisky tiwa savage pat racking bo sola kana ba p square donc bango ba wiko pistoneyo ba wiko pistoneyo ba côté kuna et puis on sala pe biso bien biso ba griffe et on sala biso kitoko makasi vidéo eza mukuse kaka pour kola sabino ke makambo ya sikeza koya ino sibi finalement afungwami abombaki makambo tozo koyeba te so tolo banini afungwami alobi makambo ya sikeza koya na semaine oyo travail bandi musale bandi bino ba griffe boza la pre ya ko travailler puisque so muto apesi musala na ye boza la pre ya ko recevoir yango boza la pre nga naza deja pre oye koya eya eza o yeto ye naza pre est ce bino boza pre soki boza pre bo tshaka pe ba toza pre na ba commentaire bo la xape force na bino na ba commentaire na bino na chaîne o ya Chronique du Net TV puisque eza place ya masolo ya solo place yo na sakana kate na ba kona ba analyse na ngai organique tumona ki ino sibi aza ko sakana na kati ya mai soki eza la ki parti ya clip to yebite soki eza kaka ba détente to yebite mais en tout cas eloko ya sika eza koya nangi ye moko alobi ke boza la pre semaine o likambo ya grave eloko ya bien eza koya pona biso eza ma to beti pena maboko parce que toko sepela lisusu muselu esepeli si biso trop attention oza la clip ya banzembo ya banzembo ya morte 06 e kosala biso bika parce que toko mwana eloko ya sika epa ya ino subi pona ngai eloko ya sika neto zana ngopo sa miziki ya lelo e changea ezate ke obimisi nzembo moko après 9 mo obimisi nzembo wana esila e koma nango par mwa par skete mwa obimisi oye si façon oyo fallait azo bimisa miziki lelo ne façon ngai na zeko lobela ino subi depuis kala avant bimisa morte 06 nobe ekozala bien soki inosbe bimisi banzembo na ye moko par mois azobimisa moko parce que aza na competition na mutu te obimisi moko ezaki na décembre janvier obimisi mosusu février mosusu mars mosusu elingaki epesa be badonne mosusu par rapport na par rapport mais on dirait fali bango bayokaka ba émission na biso bango bakomi kosalela yango sika bawelisi akomi kobimisa nzembo moko botali déjà na kati ya 4 mois abimisi 3 chasso façon naze koloba inosbi ya sala malheureusement nayebi ke tanso ekipe ya inosbi eza muke par rapport ya fali yango bango bayokaka ba émission ebele kotoyo bozo botanso boyoki yango na retard fali asi azwi le devant asali makambo biso tomekaka kopesa ba point de vue oyo des fois eza ko aide ba artiste na makambo ebele mais ça que to yeba tozolo ba makambo pona le bien mais fallait peso ki asalele yango je pense que eza pe bien parce que sécurité na biso ya kongoka ndezo ke neliboso mais pa ya nani ya inosbi ekozala pe bien komeka soki eza album moko eza bien mais soki eza single wana ekipaka na yango te memelaka biso ata single moko après 2 mois 3 mois obimisi 3 mois obimisi puisque musique esi échange soki mutu alali muke bato ya sika baza koya de partout dans le monde soki mutu asakani kaka pa babuki ye baatika otikali nsima lelo bozomona fali aza kokita azokita stade etondaki te mutu afanda plus de 20 ans na carrière ya musique mais atondisi stade te seke makambo komi kilo alors faut kozala prudent na makambo tutu boza kosala na ndenge ya musique soki bondimi kozala penda ba musicien ndenge bosinya
Il faut que tu aies la carte quand on a beau signer parce que Inosbi il est venu pour rester. Il n'est pas venu comme un musicien temporaire. Il est venu à t'appeler un musicien permanent. Donc Makambo, il y a qui musicien il y a yebi yango. Tu peux ça être temps, tu peux ça être chance parce que tu as déjà trouvé pas naïe. Tu as déjà banzé belé ou déjà et patabiso a confirmé naïe déjà qu'il y a un musicien. Donc il a combattu les attentes de la carte. Semaine oyo soki ezala nzembo ya kala ko bimisa clip soki ezala émission soki ezala nini point de presse na ebite nyoso ko zala toko ya mbango puisque ezala likambo asika. Je vous aime trop, je vous embrasse, à la prochaine, bye.